Ma cousin, ma cousine, Volandaka, cœur sensible. Bonjour, gros bisous, vous cœur sensible. Toujours sur la carte, moi, mon qui est vraiment pour la l'amour, sa réflexion, ya ba congolais, na batoyo, balandaka, cœur sensible. Na l'obité que ma mémoire, na bino, ici, est fungi, ici, est baby, non, na l'obit bongote. Pour congolais, toujours que na kako balusa. Il fallait y aller, Bamoutou. Azo l'obéla, c'est quoi? Il y a quelqu'un qui a zuka la songe mon goboué. Avant de l'obéla. Il y a un autre samande, Nino. Voilà, Valadinio, ce volant d'acquer sensible. Nazo bête à moi, vidéo mouka mouke, mbang mbang ou mè, yo tire, et le colon au lingina 4. Mais qu'au bac, ça te oumta l'obité. Ok? Ok? Bisou tout ça, na teneti, ba mama oyo, ba salaka mangomba, yako divise ba famille. Moi, no kote na lingomba, na koke ne pa ba parente, ba pare bele ba koufe, ba koufa vraiment moi na na poto. Assemble na lingomba wana. Ba ebise profesi ke, mer na yo grand chor, yango zo zwanda kwa mounenete. Moi, na to tinda soumbongo pa ba parente, ba parents ba daya. Mais biso to za wana te pour na biloko ndengwana. Voilà. Na ye pour na likambu etali malade to za na mona mokili oyo. Yango te vraiment na ye ko lobela mais na ye ko la musaka moi mémoire. Na zo comprendre que ça te. Ba lobi confinement. Confinement zali. Na nouvement to zui libération te. Oh, vraiment, ils allaient penser que oumbe frichtet, oh, ils allaient penser que y'a libella. Tozo bima kaka, bongo bongo kaka. Mais, bah, na teti, basé belé na centre-ville, mais, toza kaka na katia bandako. Si tu na mboka na tsonenge, bazo ngali sango, bazo loko, ta koutou na batu a malade, na batu a mabomo, bazo tia bongo kona po, nombro, bape sage bongo koka. C'est la honte. Na toza penda kuna te, cœur sensible à un apocalypse. Balaba qui confinement, tous en a quatre andako. Mais nazo mona, tout fumamanan. Nazo mona, malade yango, eza vraiment ba démon. Malade yango, eko tia ma division. Malade yango, tozo yé ba penzate, nanyaza nango, kweni ni etelemi, moutouka ni nezali. Pourquoi qu'est sensible à lui, boy? Toi qui es bam bam. Nakati andaku, ce qui mouta outi libanda, aza membre la famille na yote, okomona, nde komsu somo na kage longi, aye akwane. Azo mona teke korone zali, wana moutu moussous. Yo pen de kobalovite ke mikolo tambula, na apeska exemple. Ndenge, toza ko se comporte na yango. Et pas ma mindele. Mais évitez, mais, et ça qui apparaît, puisque, bazana mi bali, bazana ba na katanda. Ce qui m'a dit, li banda. En tout cas, bitambou la tambou la boue. Na mouma ou, isa mouma y maladit. Mais évitez, ce qui na corona, Wana moutou moussous a outi li banda na famille moussous bo yebani, soit ti camarade, tout consomme, da barabara. Mais, tozo pense te na moutou, moubali na yope, mwasi na yope, mwana na yope ako ome melango. Batu bazo pense na yangote. Si go batu, na moutou batye kaka, moutou yo mouna ina omouni na balabala, sale attention, soko kote na bis, zipa zolo na mounoko, sale attention, soko ke place publique, zipa, ne yangwe tike na maboko, ko sukula kuto maboko ese lomwe na ngo. Ko sukula maboko kuto ese la kampasi na ibande. Engida ki awa tangu, na Itali ba bande ko kufa tro na France. Ne bato mona, bazo sukula maboko. Memi koro batu ba sukula maboko te. Nzambe, ba sukula te ese sil na ngo. Me batu batika na mutu, na bis, na train, place publique, mais batou bazo bosanake,
Mubali na yo pe piakulu piakulu na ibanda ko pe ko yanango. Mais ozo pense te ki a cause na corona. Ya za na bien en bonne santé anti corona. Batu bazo bosa na ke moi sino pe ma ko libanda piakulu piakulu akoki pe ko yanango. Mais pat na mutu bazo komate. Bazo kanisa ke na tango bozo na kata nda ku moko boza en couple, boza en famille nde batu ya donc mubali na yo moi sino yo bana nde boza siko ba anti corona. Batu bazo banga na te. Mwana na upe ya mwasi, bitambula mpimpa. Pakulu, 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 ya mubali. Ako kipe kuya na corona. Me, batu, na mutu ezo komate, panse wana pe isate. Ki mwana nenga bimaki, ako kipe kuya na corona. Nde yango ke sensi ya kumina konklizo ke, maladi yango tozo tindi kankara na batu mususu. Na balabala bi, ofaza na corona. Na minicho kutu. Ata kutu mama leki na bino wuti. Soki wapi. Noko. Soki nani. Koza na panse wana teke. Noko boya koza na corona. Oyambie bien. Bo seki. Bozo liana mesa. En metre zana ngote. Bo vani. Bozo tala ba YouTube. Ok. Ozo bosa na. Ayaki kutu na yango. Bozo kompran. Bilo msu kia sensible. Alo baka, ate ya kana peple kongole, e sengeli penza bato e molanda kia sensibo ye binga indenge na zataka naba e geste nanga, na elobe nanga, na indenge na zo refleshi, bo comprendre. Bo komi? Donki bato, tozo sala kaka attention na bato ya libanda, tozo sala kaka attention na bato ya fami, ya ba bis, ya ba tren, mais na bati ya fami, na nda kumoko, attention les ate. Mama ni tata ni azo pense ke, bitambula tambula pe a mwa na koya na corona. Et l'opote. So mwa na sa tambula ke na yabimi, ya za anti corona, aza yangote. Mais mwa na ya mama moko, ayaka kote a la bino, so ki mwa na pesi mkongo, mama ye na chan. Bino mwa yuka ate, bon, kakate. Moumou, quand ils ont moumou, ben, ça va tout. Eh, quoi, ça, ami? Oh, juste. Elle était venue ici pour jouer un peu. Elle n'a pas vu le soir. Ma soir. Bon, moi, t'es que malade, les amis. Pour tout, quoi, t'as fait un aide. Assosoli, moi, n'a y'a battu. Mais y'a y'a mon copain, bitan, boulam, pimpa. Azo, pensé, t'es que. Oh, il peut y aller à courir comme une mère. Mais ils sont sur la moine à Oyabatu, à côté de la banne à Oyaye, balobi de Aïe pour ça, n'y a pas. Nami, tu as battu son comaté. De façon, on a quand même un outil de banda, de mouta yena poison et microbe, ya coronavirus. Tout le monde y bat kebele, misoukou tu vas koufi. Moi, ça, Zuyango, piakoulu piakou libanda, aïe kopé sa moubani. Moubani, piakoulu piakou libanda, aïe kopé sa moisi. Mais tant que vous vivrez, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de corona, vous avez bien, donc vous avez un peu de temps. On dirait que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de corona. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si vous comprenez, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous va dormir. Ok? Nazolo baboué. Batu. Bazo tchapé na moutouté. Kena kati ya palé. Moutou pa koko ya nango. O ya zake moubali non, moua sino yo bana. Men na mi tu ya batezo komate. Na mi tu ya batezo komakaka. Protection na bis, na train, na église, place publique. Ne yango ke sensible ayaki azongi sana no mémoire na biso moi mouke la sima ke ndenge tozo pense za yango te to mo leza bande ko so msuwa kufi ya mubala kufi moi sa za nango moi sa kufi mubala za nango mususu bazana mwana ya mukolo ayeko pesa wana kata ndako
Mais problème y a quel sensible a yété pour akabola mabota. Ndenge to bané komo na kala na ba église mususu. Ndé na utako lobana ibandé. Mais problème esali na la musa mémoire que faut que ça la paix attention na mouton yo za na epembe. Ko se méfier kakate na mouton ya libanda. Ke ndenge ayé wana ayé na corona. Bongo mubali wa yo, mwano wa yo, noko wa yo, mama le kwa yo. Akokine kwa yana yangote. Ye nzot nezo akana ngote. Ker sensible ndemu akambu. Ouf. Bongo ndi na zon sivino sime, ponga na zon comprendre te. Na katia voiture, ou la famille, soit disant confinement. Boko vanda boye, moi si moubali, emetre zate. Boza kaka finana finana. Et soye le koute ke, moko koza anango. Mais, tango yo zo pou sa voiture, au moni penan de kono bo vanda kote moko. Confiance zato tikiye. A koza na corona. Bo comprendre, bo komi. À cause de la corona au tikié, na kata voiture est maîtrisée. Mais moubali a yo moi soit yo zokumba. A zapé pia pour pia pour libanda. A koyan a ngote. Donc, ça, bref, ça malade moko ya zoba. Ya mi li ou mabe, malade mou keza même pas na sens. Ah oui, ou manga mou kè sensible na zoloba. Yo mou te comprendre kè sensible au kominase. Aimer vidéo pour ma cambozo le ma awa et ça ma cambozo et ça que bateau balinda la vérité de batou bakondi mango hey ce qui au monde la vérité et soit kayo et dérange à kayo aussi boulangue que nous malembo que kolala ba ou bakola n'émission au bateau présent donc qui balbake vérité le baminango hey à l'oeil à son loco ma cambalo bézan c'est là des bateaux bakola la émission ou voilà. Frema la souki awa. Combien de minutes? Non, mon appétit. Na souki vraiment awa, bon s'abonner, bon partager vidéo à quelques sensibles. Frema bon santé, côté de mon saïkouana. Et ça a bien ma casse. Et ça a bien ma casse. Bandeko aussi, bon s'abonner à quelques sensibles. Vraiment, quitte au ma casse, c'est bon continuer. Et puis, si vous avez vidéo à quelques sensibles, yo se pelakat. Na mona bo komelanga ba commentaire wana. Eh quel sensible et le bena yo ba geste na yo. En tout cas soubi singa et quel sensible na soubie. Quel sensible na seki na seki na lembi. Quel sensible. En tout cas ba deuxième na yo. Ah ndeko. Ah! Soko boyi mutu ko laksa commerce yo sala ko muta ko vuama. Soko boyi ko laksa mutu et pa yo sombela ki sagi ko ye pa uzana ngo. Na ba émission. Non. Tin la muninga, yepe a découvert terre sensible, yepe a sekaka. Poko seka nenge to bobo mona ka boyeza, traitement mona na vie. Na mona ki na kati hôpital moko boye. Eza na groupe mo boye baza ataba 15. Ba sala ba kenda ko sek saka ba to baza na mbeto hôpital. Bake va bini, va bini, va bini, va bini, va bini, va bini. Au moins, on a muta malade, a zongi vraiment. Nde yango, partagez émission à cœur sensible. Tinde la muninga. Muninga peut-être a zaye moko. Bwebika na poto. Ba homme, ba femme. Sel ba zebele. Tinde la ndeko. Ye pa talae. Ye pa découvrir cœur sensible. A banda ko seka. Ndenge yo sekaka. Abanda koyoka ba vérité ndenge to yoyokaka. Merci beaucoup. To koutele vraiment na numéro ya sima. Mais évitez ce que les a nino. Bye bye. Ciao.